Menengaki tout simplement na yebisa papa Félix était yo na gouvernement na yo mobimba na yebike tout le congolais nyo surtout azo zela que 2022 eza année moko ya pour partir ya ben élection pour nous préparer 2023 pour tout kota na ben élection mais malheureusement gouvernement ya papa Félix ya ngote wa niveau sala et ko pesa bino ba raison ba loba tant to kanisi mbongote bon élection na inizate bon go ya boye ezana noté donc yangwane koza la solution na bango ba kuba sangisa ba politiciens yo surtout to sangana poto yo kana parce que mbongo ya ko passer na élection ezate bo pesa biso une année ou deux ans de plus pour na to passer émité pour na to passer plutôt élection et bon dans ce que ba kuba passer élection zamba yebi ke bozo luka bo tricher une fois de plus le lengue bo tricher ki na année ya 2018 Nzamba yebi ke bozo linga bosa la même chose et nzamba yebi ba yako kende na ba différents pays ya kokuta na ba président pour que ba yeba na ko soutenir yo pour que ba yeba na ko couvrir yo na ko ozo linga bosa la na 2025 ou ya proposition na yo pour na ko ko sala élection ti 2025 ou ba tozo se na 2023 mais pour na yo ko sala ngona 2023 te pour na yo ozo linga bosa la ngona 2025 et ne loko zo ngosa na 2025 tango ba candidat nous ba kote le makon ko révoquer parce que moko nuka bo tricher élection tango ba kote le ma alors zo nuka déjà ba couverture o ko yeba na ko fini kayo pour que lo ko na eleka na facilité ni surtout pour que continue na ko vanda na kit o ya trône o yo zanango na zamba yebi singa yi na yeba na ko yebi sayo que malgré ba plan na yo ni surtout a rusu ki solo lenga su ki sa ki pharaon a rusu ki sayo le lenga suki saki papa Kabila akomaki na point o yakomaki na suka ayebaki susute façon ni na ko s'en sortir et yango na zwaki lokola couverture na ye et nzamba yebisinga na yebisayo soki ye apesa ki ngolu wana ya kozwayo lokola couverture na ye pour kaye ba ko finika mabena na ye pour kaye ba na kozi paye mais yo kozanga moto ko joa comme couverture na yo parce que kolongo la boni yo surtout bazingi zingi bazingi yo pembeni akolongo la bango et au rutika la yomoko le même mutu oyo yebaki na kubomba papa Kabila le même mutu wana ndako za la calme na yo ndako luka échec na yo le même mutu wana ndako luka façon yo surtout pour na yebana ko livrer yo pour ya luka so mutu sus o ya ko couvrir yé parce que yo kozanga mutu ko couvrir yé onion surtout ya entouré yo onion surtout bazo misayo bazo encourager yo na mabe oyo zo sala ba odindi sama na mai e okoti kala yo moko sans au secours pe oko se retrouver dans le néant e oko se retrouver kombo na yo na kombo ya papa na yo e ko se disparaître kati na mboka o ya Congo on a ba plan o zo lingo sala zamba e misinga na vertu une fois plus pour na 2022 o e bisaki on a 2021 ko million lingi na na emilia président mon côté et même zamba e misinga na e bisayo pour na 2022 o ko banda ko sala toujours ba erreur na carte na 2022 et là on est surtout au sala na conscience na yo ko trouver que za malam mais ko za la erreur monnaie na pour na tina mboka na biso na ba singa na biso yo ayebi ke olingi o livrer mboka na biso na mboka be étranger ayebi ke olingi o livrer mboka na biso na mboka be étranger en échange ya bien o eza pour na propre intérêt na yo moko en échange ya bozu o eza pour na propre intérêt na yo moko o Congo zo bénéficier kaka na 30% et 70% yo surtout papa Kabila et pito excusez nga Congo zo bénéficier kaka na 20% et 80% surtout papa Kabila zo bénéficier na 50% et zo bénéficier na 30% ya bozu ya boka na biso nzamba ebisinga na ebisayo ayebi ba plan na bino nyo surtout mais ebisinga na ebisayo et ko suki sa yo ko la farao mboko yo zo linga o livre na maboka banguna mboko yo deja ko mpembe deja bosali deja ba kalikili nyo surtout bozo ba ka de lingo zo luka ka de lingo ni boko zo nzela pour ke boka bo pesa yango nzamba ebisinga na ebiso même mboka wana ako frapper le dikolo na yango makila ba peuple congolais wan oyo zo tangisa butu pe na moyi enzo ganga liboso na ye e makila na ekolando lo lenge makila ya ben elanda ki kaya lo lenga ko makibi telenga no meme lo lenge zamba lola akolanda ye ayebi singa na rappelo li susu papa Kabila na 2018 azwa ki lo kola couverture na ye e yo na 2025 kozanga couverture parce que yo akolongola bon niyo surtout baza pembe na ko dindisa bango na mai lo lenga dindisa ki mapinga ya falo et aussi kala yo moko et existence ya autorité na yo et koza sou na kat na mboka na bisote parce que koza le seul président o ya koza la minérable kat na mboka o ya kongweza ndeyo président liboso
oya ko sala eloko moko to tout to loya mandat na ye ezande yo ndenge ko sila president liboso ko zala emilio ta ba emilia mon côté na kat na mboko ya Congo ndenge yo ko zala emilio e kombo na yo e ko existe le sustet na ba bisinga na bisa yo vo me kombo ya mobutu tika la kata na muno kwa ba kongole me yo kombo a longo la mona kata muno kwa ba kongole a ko frape yo elongo moko na gouvernement na yo mbiba 2022 oza année o commettre beaucoup de erreurs beaucoup de fautes. Nous avons poussé bien beaucoup de maîtres.